Changea identité na ngai Tango na zala ki na pasie Zambe ya bomo Ope sanga sanse na vie Tango ba defo e koma ki ngai ebeleo Zambe ya lola Tango bato batala ki ngai na liso a bomoto lelo lelo Ba jize ngai lolenga ki bomoto Bana samwe Kasi na miso a zambe Ozo mona ngande moto na kopwa isa kolia talibota Zamba papilo kota Na salo kola jefte Esika ba mona tinga pamba Sepeli na zonga moko nje Identite change Baluka konenge nini po bati mamone Asimba konenge nini po makileti kotanga Babele la konenge nini po yano la losambo Bele liyona lo yembo Yawe Ofandi na mwende Ofandi na mwende na yo Umela seko na seko na mwende na yo Ofandi na mwende Yawe Tika kiti na weto mama Nibela seko na seko mama Kitina yo eto mama Lulenge Jean alela ki Yedina d'ouvri le livre et de vie Moi n'a pas te atele mille lourds Oyanga ebongwa ni esimu Yone zambe ya balo sambo nangai Zamba ba jenu nangai Osa zambe ya batolo nase Nakabili yo bongo nangai De Dieu qui agit fidèlement selon sa promesse Mon rédempteur Le père des orphelins, le défenseur des veuves, le dieu de la famille chrétienne. Nazalakaka, Nazalakaka, Nakabela yo, Pomoi nangai, Nakabela yo, Nakela siabana. Pase ya kana nzoto nangai Nani toko gyota lelai Ilike mabiso topusye panani Tokabela yo bomoye Loyembo tozo yembela nanye Maboko tozo betela nanye Famille chrétienne bazo yembela nanye Yembo basantu Elombe Tambalo yembo
changé l'identité na ngai. Tango nazala ki na pasie, Zambe ya bomo. Ope sanga sanse na vie. Tango ba defo e koma kinga ebeleo, Zambe ya lola. Tango bato batala kinga na liso bomoto lelo lelo. Bajize nga lolenga ki bomoto, Bana samwe. Kasi na miso Zambe. Ozo mona nga ande moto na kokwa lisa goli ata libota Zamba papi lokota Na saloko la jefte Esika ba mona kinga pamba Osepeli na zonga mokonje Identite change Baluka konenge nini po bati mamone Asimba konenge nini po makileti kotanga Babele la konenge nini po yano la losambo Bele liyona loyembo Yawe Ofandi na mwende Ofandi na mwende na yo Umela seko na seko na mwende na yo Yawe Tika kiti na weto mama Nibela seko na seko Kitina yo eto mama Lulenge Jean alela ki Ki edine d'ouvri le livre et de vie Moi na pate a tele mille lourds Kwelanga ewongwa ni esengu Yone zambe ya balo sambo nangai Zamba ba jenu nanga Ozan zambe ya batolo nase Nakabili yo bongo nanga De Dieu qui agit fidèlement selon sa promesse Mon rédempteur Le père des orphelins, le défenseur des veuves, le dieu de la famille chrétienne. Nazala kaka, akabela yo, pomoi nangai, nakabela yo nakela siabana. Pase ya kana nzoto nangai Nani toko gyota lelai Ilike mabiso Topusye pa nani Tokabela yo bomoye Loyembo tozo yembela nanye Maboko tozo betela nanye Famille chrétienne Bazo yembela nani Tambalo yembo basantu Elombe tambalo yembo
changé l'identité na ngai. Tango nazala ki na pasie, Zambe a bomoui. Ope sanga sensé na vie. Tango ba defoe koma kinga ebeleo, Zambe a lola. Tango bato batala kinga na liso bomoto lelo lelo. Bajize nga lolenga ki bomoto, Bana samwe. Kasi na miso an Zambe. Ozo mona nga ande moto na kopwa isa kolia talibota Zamba papi lokota Na saloko la jefte Esika ba mona tinga pamba Osepeli na zonga moko nje Identite change Baluka konenge nini po bati mamone Asimba konenge nini po makileti kotanga Babele la konenge nini po yano la losambo Bele liyona lo yembo Yawe Ofandi na mwende Ofandi na mwende na yo Umela seko na seko na mwende na yo Yawe Tika kiti na weto mama Nibela seko na seko Kitina yo etu mama Lulenge Jean alela ki Kye dina d'ouvri le livre et de vie Moi n'a pas te atele mille lourds Koyanga ebongwani esengo Yonde Nzambe ya balosambo na ngai Nzambe ba genu na ngai Oza Nzambe ya batolo na se Na kabeli yo bomoi na ngai De Dieu qui agit fidèlement selon sa promesse Mon rédempteur Le père des orphelins, le défenseur des veuves, le dieu de la famille chrétienne. Nazala kaka, Nazala kaka, akabela yo, pomoi na ngai, nakabela yo na kela siaba. Pase ya kana nzoto nangai Nani toko gyota lelai Ilike na biso Topusye pa nani Tokabela yo bomoye Loyembo tozo yembela nanye Maboko tozo betela nanye Famille chrétienne Bazo yembela nani Tambalo yembo basantu Elombe tambalo yembo
changea identité na ngai. Tango nazala ki na pasie, Zambe ya bomo, Ope sanga sanse na vie. Tango ba defo e koma kinga ebeleo, Zambe ya lola. Tango bato batala kinga na liso bomoto lelo lelo, Bajizenga lolenga ki bomoto, Bana samwe. Kasi na miso Zambe, Ozo mona nga ande moto na kokwa lisa kolia talibota Zamba papi lokota Na saloko la jefte Esika ba mona tinga pamba Osepeli na zonga moko nje Identite change Baluka konde nge nini po bati mamone Asimba konde nge nini po makile tiko tanga Babele la konde nge nini po yano ya lo sambo Bele liyona lo yembo Yawe Ofandi na mwende Ofandi na mwende na yo Umela seko na seko na mwende na yo Yawe Tika kiti na weto mama Nibela seko na seko Kitina yo eto mama Lulenge Jean alela ki Ki edine d'ouvri le livre et de vie Moi n'a pas te atele mille lou Kwelanga ebongwa ni esengu Yonde nzambe ya balo sambo nangai Zamba ba jenu nangai Osa nzambe ya batolo nase Nakabili yo bongo nangai De Dieu qui agit, fidèlement c'est dans sa promesse Mon rédempteur, le père des orphelins Le défenseur des veuves, le Dieu de la famille chrétienne. Nazala kaka, Nazala kaka, akabela yo, pomoi nangai, nakabela yo nakela siabana, tango pase ya kana nzoto nangai. Nani toko gyota lelaye Ilike nabiso Topusye pa nani Tokabela yo bomoye Loyembo tozo yembela nanye Maboko tozo betela nanye Fami kretiene Bazo yembela nani Tambalo yembo basantu Elombe tambalo yembo
changea identité na ngai. Tango na zala ki na pasie, Zambe ya bomo, ope sanga sense na vie. Tango ba defo e koma kinga ebeleo, Zambe ya lola. Tango bato batala kinga na liso bomoto lelo lelo, Bajizenga lolenga ki bomoto, bana samwe. Kasi na miso a Zambe, Ozo mona nga ande moto na kokwa lisa koliata libota. Zamba papi lokota, na saloko la jefte. Esika ba mona tinga pamba, sepeli na zonga mokonje. Identite change, baluka konenge nini po bati mamone. Asima konenge nini po makileti kotanga. Babele la konenge nini po yano la losambo. Bele liyo na loyembo, yawe. Ofandi na mwende, ofandi na mwende na yo. Umela seko na seko na mwende na yo. Yawe, yawe. Tika kiti na weto mama. Umela seko na seko. Kitina yo eto mama. Lulenge Jean alelaki, Yedina d'ouvrir les livres de vie. Moi n'a pas te atele mille loups. Koyanga ebongwani esengo. Yo ne Nzambe ya balosambo na ngai. Nzambe ba genu na ngai. Oza Nzambe ya batolo na se. Nakabeli yo bomoi na ngai. De Dieu qui agit fidèlement selon sa promesse. Mon rédempteur, le père des orphelins, le défenseur des veuves, le Dieu de la famille chrétienne. Nazala kaka, akabela yo, bomoi na ngai. Nakabela yo na kelasi ya bana. Tango pase ya kana nzoto na ngai. Nani toko gyota lela ye. Elika na biso topusi epanani. Tokabela yo bomoi ye. Loyembo tozoyembela nanye. Maboko tozobetela nanye. Famille chrétienne bazoyembela nani. Loyembo basantu elombe tamba loyembo.
changea identité na ngai. Tango nazala kina pasie, Zambe ya bomoi. Opesa nga sense na vie. Tango ba defoe koma kinga ebeleo, Zambe ya lola. Tango bato batala kinga na liso bomoto lelo lelo. Bajizenga lolenga ki bomoto bana samwe. Kasi na miso Zambe. Ozo mona nga ande moto na kopwa lisa Goliata libota Zamba papi lokota Na saloko la jefte Esika ba mona tinga pamba Sepeli na zonga mokonje Identite change Baluka konenge nini po bati mamone Asimba konenge nini po makileti kotanga Babele la konenge nini po yano la losambo Bele liyo na loyembo Yawe Ofandi na mwende Ofandi na mwende na yo Umela seko na seko na mwende na yo Yawe Tika kiti na weto mama Nibela seko na seko Kitina yo eto mama Lulenge Jean alelaki Yedina d'ouvri les livres de vie Moi n'a pas te hâté les mille lots Kwelanga ibongwa ni esimu Yone Nzambe ya balosambo na ngai Nzambe ba genu na ngai Oza Nzambe ya batolo na se Nakabeli yo bongo na ngai De Dieu qui agit fidèlement selon sa promesse Mon rédempteur Le père des orphelins, le défenseur des veuves, le dieu de la famille chrétienne. Nazala kaka, nazala kaka, akabela yo, pomoi na ngai, nakabela yo na kelasi ya bana. Pase ya kana nzoto nangai Nani toko gyota lelai Ilike na biso Topusye pa nani Tokabela yo bomoye Loyembo tozo yembela nanye Maboko tozo betela nanye Famille chrétienne Bazo yembela nani Yambo basantu Elombe Tambalo yu Yeah.
Alekendo kumisa nzambe na kombo na Yesu Masia. Seigneur merci na nyaza lokola yo. Na nyaza lokola yo Yesu Masia. Na tongwa lelo. Zambo la musibiso. Ope sibiso pema. Bien aimé banda ko tombo la nzambe. Banda ko élever le roi. Commence à louer ton Dieu. Commence à célébrer. Commence à adorer. Adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko tombo la nzambe. Banda ko élever le roi. Commence à louer ton Dieu. Commence à adorer. Commence à louer. Alléluia ton Dieu. Adore ton Dieu, le roi de gloire. Zambo apesibiso tongo. Zambo apesibiso santé. Zambo apesibiso makasi. Banda ko kumise, banda ko pese merci, banda ko tombolae, banda ko eleve le roi. Commence à louer ton Dieu, commence à célébrer ton Dieu, commence à adorer ton Dieu. Le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko tombola nzambe. Banda ko élever le roi. Commence à louer ton Dieu. Commence à célébrer. Commence à adorer. Commence à louer. Alléluia ton Dieu. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Le Dieu tout-puissant. Le créateur. Le restaurateur. Zambwa pesinga pema. Zambwa pesinga santé. Zambwa pesinga makasi. Tikana kumiso. Tikana peso. Merci. Tikana tombola yo, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur. Banda ko pesa nzambe merci. Banda ko tombola nzambe. Banda ko élever le roi. Bien-aimé pesa nzambe merci. Tombola nzambe. Na tongwa lelo. Banda ko tombola ye. Na tongwa lelo. Banda ko kumise. Banda ko pesa merci. Banda ko tombole. Lobana nzambe merci. Olamusi bana nanga. Opesi bango santé. Opesi bango makasi. Bien-aimé tombola nzambe. Banda ko tombola. Commence à louer. Alléluia ton Dieu. Telema pesa et merci. Telema kumisa ye. Banda ko kumise. Banda ko pesa merci. Banda ko tombola ye. Banda ko élever le roi. Allez, lève ton Dieu. Adore ton Dieu. Le roi de gloire. Le Seigneur des seigneurs. Le Dieu tout-puissant. Le créateur, le restaurateur, banda ko pesa nzambe merci, banda ko tombola nzambe, banda ko élever le roi, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer, lobana nzambe merci, combien bakufi, Yesu yo pesinga pema, o pesinga santé, tikana tombola yo, tikana élevé yo, tikana adoré yo, ola musinda kunanga, tofuti yo milo kote, na tongwa lelo, banda ko tombola nzambe, banda ko élever le roi, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer, commence à adorer, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur, pesa et merci, tombola nzambe, banda ko tombole, banda ko élevé, banda ko adoré, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, Yesu Masia. Nzambe na lola, tikato kumiso, tikato peso merci, tikato tombola yo, tikato élevé, banda ko élevé, banda ko adoré, zambo apesinga pema, zambo apesinga santé, apesinga makasi, apesinga kimia, Yesu Masia. Nzambe na lola, Seigneur toi ko tombolo, Seigneur toi ko élevé, Seigneur toi ko adoré, banda ko adoré le roi, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer, zala reconnaissant, na pe manzamba pesi banano, zala reconnaissant, na makasi apesi yo, nzambe kumisama, nzambe zwa lokumu, Yesu to tombola nani, to élevé nani, to adoré nani, banda ko adoré na tongwa lelo. Banda ko adoré, yom tozana kati ya train, adore ton Dieu, ozana métro, banda ko adoré na tongwa lelo, banda ko pesa merci, banda ko tombola ye, banda ko élever le roi, commence à louer ton Dieu, alléluia ton Dieu, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur, au pesibiso pema, to foutier le côté, au pesibiso santé, au pesibiso makasi, tikato kumiso, tikato peso merci, tikato embelo,
Si qu'à toi adorer, banda quoi adorer, commence à louer le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, au nom de Jésus. Bien-aimé, Nzamba Pambolo, na tongwa le lom tozana prieur, ba maman bozana Angleterre, Nzamba Pambola bino, ba papa bozana na mboka ya France, que le Seigneur vous bénisse, ba maman bozana mboka Luanda, que le Seigneur vous bénisse, bande kwa Congo, na tongwa le lom, Nzamba Pambola bino. Bande ko bozana mboka États-Unis na Canada, que le Seigneur vous bénisse. Bien-aimé tozo telema. Na tongwa lelo eh. Tala kotika ngoka ele kaboite. Tala nebisi yo logo moko. Soki yo zo bimo sambelite. Yeba kezana batu. O ba avant ba bima babwa ki ba mai nanzela. Batumbi ba matiti nanzela. Po ba zo ba chance a batu. Po ba kanga ba vie a batu. Yo pe il faut se préparer na prieur. Yo pe il faut telema. Po il faut tambola na gloire à Nzambe. Bible lobi na biso, lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Bien-aimé na tongwa lelo, tozo tombola mabou na biso li sou li kolo, tozo kendo kumisa Nzambe. Nzambe apesi biso victoire to la monki, Nzambe apesi biso réussite na journée a lelo, Nzambe la musiba nano. Bien-aimé tombola li kola ba kisi, tombola li kola ba nganga, tombola li kola ba ndoki, dans le nom puissant de Jésus. Allez tombandi o tombola Nzambe. Banda ko tombola e, banda ko élevé, banda ko adoré, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu tout-puissant, le créateur, le restaurateur, banda ko pesa Nzambe merci, banda ko tombola e, banda ko élevé le roi, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer, commence à adorer, lobana Nzambe, na tongwa lelo, mutala musingeza Elohim. Na tongwa lelo, eza papa nangate mtu la musinga, eza mama nangate, eza mbongo te, eza yo mtu la musinga, Yesu Masia, Nzambe na lola, na eko kumiso, na eko peso merci, na eko tombola yo, banda ko tombola Nzambe, banda ko eleve le roi, commence à louer ton Dieu, commence à célébrer, commence à adorer, commence à louer. Alléluia ton Dieu, adore ton Dieu, le roi de gloire, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu tout-puissant, le Créateur. Banda ko élevé le roi, commence à louer ton Dieu. Lobana Nzambe na peso merci parce que nda kunanga e bomba mina maboko na yo. Nzoto nange bomba mina maboko na yo. Banda ko kumise, banda ko pesi merci, banda ko tombola ye. Au nom de Jésus. Oh bien-aimé, tala eza azar te tokutani na tongwa lelo. Eza par azar te tozo sambelanga na tongwa lelo. Tala yom toza na train ko neglige moment oyote. Yom toza na metro, o lamu ki ozo kende hôpital, o kende wapi. Bien-aimé, kote nyoso yozo kende, ko neglige moment oyo ya prière te. Tozo kende ko sambela. Tozo loba na Nzambe, Nzambe limbisa biso. Tala ko lingo tambola na masumu te. Kotika porte fungwa mana kati yanda kuna yote na tongwa lelo. Kotika porte fungwa mate na tongwa lelo na nda kuna yo. Kotika porte fungwa mate. Bien eme lobana Nzamba limbiso. Nzamba limbisa bana no. Nzamba limbisa libala no. Nzamba limbisa nzoto no. Nzamba limbisa nda kuno. Bien eme dans le nom puissant de Jésus. Ale tobandi o sambela na kombo na Yesu Masiya. Banda ko sambela, commence à prier. Lobana Nzambe, lobana Nzambe, lobana Nzambe. Yesu Masiya, Nzambe na lola. Yesu ya kolimbisa, Yesu ya kolimbisa, Yesu limbisanga. Na inaki na fingaki, na tongaki na kaniselaki batumabe. Yesu ya kolimbisanga, Yesu ya kolimbisanga, Yesu ya kolimbisanga, Yesu ya kolimbisanga. Bien-aimé sambela, bien-aimé sambela. Banda ko sambela, commence à prier, commence à prier. Allez prie ton Dieu. Lobana Nzambe, Nzamba limbiso, Nzamba yo keloma, atangelo masumute. Bien-aimé sambela, banda ko sambela, sambela Nzambe, lobana Nzambe, Nzambe limbisanga, Nzambe limbisanga. Na sali mabe, na sali mwasi nanga mabe. Yesu Masiya, Nzambe na lola, Yesu ya kolimbisanga, Nzambe limbisa mwasi nanga. Nzambe limbisa ndaku nanga. Nzambe limbisa bana. Bano yo pesi biso. Bien-aimé sambela Nzambe. Banda ko sambela. Commence à prier. Allez prie ton Dieu. Lobana Nzambe.
Nzamba limbiso, nzamba limbiso, nzamba yokelo mawa, atangelo masumute, bien aimé sambela, banda ko sambela, commence à prier, alléluia na nzambe, Yesu masia, nzambe na lola, Yesu ya kolimbisanga, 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 bien aimé sambela. Bien aimé Sambela, banda ko Sambela, commence à prier. Loba na Nzambe, Yesu Masia, Nzambe na Lola, Yesu Limbisanga, Limbisanda kunanga, Limbisanzo tonanga, Limbisa makanisinanga, Limbisa baposa nzoto amabe, Limbisa, Yesu Limbisa, Yesu Limbisa, au nom de Jésus. Bien aimé, tozo kota na kati ya prière, tinde la mwana na yo lien, onga na tinde lyo na tongwa lelo. Tindelande komo kwa rejoindre biso na tongo lelo. Bien-aimé, tala, na lingu na tongo nyosoko, to chofa ka prière bien-aimé. Eza loza na train, tango kende musala, tango kota la kati ya musala, bando kinyosu ba olenga yo, ba obanga yo. Parce que o koti na musala na moto ya prière, tozo kendo sambe la bien-aimé, tozo kendo sambe la, tozo bele la, makila na Yesu. Et sanctifié banda kuna biso. Et bimisa. Salite nyon su yagi na banda kuna biso. Wezala ki yaliwa. Yabo soto. Bien aimé. Loba na nzambi. Banda ko sanctifié. Mubali nanga. Tina mwa na biso ya suka. Loba na nzambi. Chambre nou zala sanctifié. Nzela na yo. O yo ko tambola. Esiko ko sala. Esiko kende formation. Kou. Bien aimé. Tobe la le sang de Jésus. Le sang de Jésus sanctifié nyon so. Dans le nom puissant de Jésus. Allez, tout bandit au sambe, la na kombo, na yo soumasia. Banda ko sambe la. Commence à prier. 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 Allez, prie ton Dieu. Loba na Nzambe. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Nazobela le sang de Jésus. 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 Banda ko sambela. Commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Nazobela le sang de Jésus. Nazobela le sang de Jésus. E banda ko sukola. Zela nanga. Esika na kokene. Formation nanga. Bien-aimé Sambela, banda ko Sambela, commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Nazobela le sang de Jésus. Nazobela le sang de Jésus. Banda ko Sambela, commence à prier. Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Nazobela le sang de Jésus. Nazobela le sang de Jésus. Banda ko Sambela. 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 Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Nazobela le sang de Jésus. Na kati ya nzoto nanga. Na kati ya libala nanga. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Sopa makila. Makila na Yesu. Makila na Yesu. Bien aimé Sambela Nzambe. Bien aimé Sambela Nzambe. Banda ko Sambela. Loba na Nzambe. Nzoto nanga ezala lave ndaku nanga ezala lave ezala lave ezala lave na makila na Yesu oyo nyonso ezaya salite ezaya mabe na nzoto nanga makila na Yesu elongolango makila na Yesu elongolango banda ko sambela banda ko sambela commence à prier commence à prier commence à prier na tongwa lelo banda osambela loba na Nzambe loba na Nzambe Yesu Masia Nzambe na Lola nazobela le sang de Jésus nazobela le sang de Jésus banda ko sambela commence à prier commence à prier allez prie ton Dieu allez prie ton Dieu loba na Nzambe Yesu Masia Nzambe na Lola nazobela le sang de Jésus nazobela le sang de Jésus nazobela le sang de Jésus
Nzambe sopa makilano. Nzambe sopa makilano. Nzambe sopa makilano. En nom de Jésus. Bien-aimé, tala omoni lelo. Toza mardi. Il faut ba vie na biso échanger. Il faut ba combo na biso échanger. Est-ce que nous avons peut-être une gloire au Seigneur trois fois? Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Bien aimé, gloire à Nzambe, il faut changer combo na yo. Combo ba benge la ko na ndenga kindoki. Combo ba benge la ko loko le lela. Ba benga ko le chek. Ba benga ko mela milangi. Ba benga ko za mwasi ya soni. Mubali ya soni. To kendo sambe la na tongwa lelo. To be la le sang de Jésus. Échanger, échanger ma kambuna vie na biso. Échanger ma stati ya vie na biso. Ma kila na Yesu. Ebi misabiso na ba prison nyonso to kotaki. Na ba prison ba koti sakio. Ba koti sa mobali non. Ba koti sa mwasi na yo. Ba koti sa bana non. Bien aimé, belle la le sang de Jésus. Échanger, échanger ma kambu. Na nzoto na yo. Échanger nzoto non. E longolo na soni. E longolo na ma kambu ma be. E longola yo. Dans le nom puissant de Jésus. Allez, to bandio sambela na kombo na Yesu Masi. Banda ko sambela. Commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Bien aimé sambela nzambe. Bien aimé sambela nzambe. Sambela nzambe, bien aimé. Sambela nzambe. Banda ko sambela. Commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Loba na nzambe. Yesu Masiya. Nzambe na lola. Nazobela le sang de Jésus. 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 Telema na prière. Bonde la nzambe. Banda ko bonde la. Commence à prier. Commence à prier. Makila na Yesu. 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 Makila na Yesu, ebando changer, ebando changer, makambu na vinanga, ebando changer, makambu na vinanga, elongolanga na chômage, elongolanga na souffrance, elongolanga na stérilité, elongolanga na kokangama, elongolanga na kokangama, banda ko sambela. Commence à prier, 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 commence à prier. Allez, prie ton Dieu, allez, prie ton Dieu, allez, prie ton Dieu. Lobananzambe, Lobananzambe, Nazobela le sang de Jésus, Nazobela le sang de Jésus, Banda Kosambela, Banda Kosambela. Commence à prier. Lobana Nzambe. Lobana Nzambe. Yesu Masiya. Nzambe na lola. Nazobela le sang de Jésus. Nazobela le sang de Jésus. Nazobela le sang de Jésus. Yesu Masiya. Makila na Yesu. En nom de Jésus. Bien aimé, tozo kende ko bonde la. Tozo kende ko bonde la. Tozo bonde la bien aimé dans le Seigneur. Tozo be la makila na Yesu longo la ba freinage na ba vie na biso. Moli monyon sou ya freinage. Ma loba nyon sou ya freinage. O ba loba. Contre yo. Tala. Moutou nyon sou ya saka ya mabe contre yo. Abete la oliputa. Abano ke na toilette na tongwa tanga kombo na yo. Azo ke na mai na tongwa tanga kombo na yo. So ki ba be abengi moutou. A olo baka ma be ya kombo no. Tobe la makila na isu. Bien aimé, lobana nous gloire au Seigneur. Lobana nous gloire au Seigneur. Lobana tongwa lelo. Lobana tongwa lelo. Naza na prière. Na telemi. Nabandi ko sambela. Nabandi ko sambela. Nabandi ko sambela. Nabandi ko sambela. Na tongwa lelo. Na tongwa lelo. Na bela makila na isu. Efase. Efase. Maloba nyonso. Yabatu. O basaka. Na vinanga. Basaka e pa banganga. Basaka na ba chambre. Na ba. Basaka na ba toilette, basaka na ba mai, basaka na obelela, le sang de Jésus, elongolango, nanzoto nanga, efface yango, elongolango, a le bando sambela, bando sambela, na tongwa lelo, bien-aimé sambela nzan, bien-aimé sambela nzan, banda ko sambela, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier,
commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier. Allez, prie ton Dieu, allez, prie ton Dieu. Namardi, allélo, Téléma, Banda Kosambela, Banda Kosambela. Lobana Nzambe, Lobana Nzambe, Yesu Masia, Nzambe na Lola, Nazobela le sang de Jésus, Nazobela le sang de Jésus, Banda Kosambela, commence à prier, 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 Lobana Nzambe, Oyo Nyonso. Et bah sakana vinanga, baloba, nabanda kwanganga, babetelanga zeke, babetelanga zeke, babetelanga zeke, nazobela le sang de Jésus, nazobela le sang de Jésus, banda kosambela, commence à prier, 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 allez bela le sang de Jésus, bela le sang de Jésus. Bela le sang de Jésus. Et fungolayo. Au nom de Jésus. Bien-aimé, tu as la gloire en Zambé. Et longola ki Lazare na kati ya kunda. Et longola ki Lazare tangwa kangama ki. Bien-aimé. Lazare tangwa koufi. Bake kotia na grotte. Bazu nzo tonaye ba koti si yango na kati ya grotte wana. Ba fini ki grotte wana. Kote azalaki, mouta bo koma kunate, ye pa ko bimate. Eza abiloko msusu ya vina yo, ba memango na simitiere. Mouta bo koma kunate, eloko wana pe ko bimate, bien eme. Emsu nzoto no ba memango na simitiere. Libala no ba memango na simitiere. Tala, tango na zo loba, to efase ma loba nyon samabe, Saint Esprit se bisanga to bonde la. Ezana batu ebele. Bakenda koloba mabe na ba vina bango na ba cimetière. Ne kona mwasi ya kenda ofundo na cimetière a mama na bino. Ne kona mubali ya kenda ofundo na cimetière a mama na bino. Mutu mso akota nda kwa nga bebi siye kende koloba na cimetière. Emsu yope ba simbisa ki yo touche. Balobi kendo kwa kansamba na cimetière. Kende koloba kontre bana bande kona yo. Kende koloba kontre nde kona mwasi. Bien me, tozo keno bonde la nzambe. Tozo kene ko bonde la na tongwa lelo. Na lingiko, obele la puissance a nzambe. Elo la puissance nyonso ya mabo ekota na nzoto na yo. Na nzela ya kosaka na cimetière. Na nzela ya kosaka na cimetière. Tongo ya lelo ezalo kola ba tongo nyon sote. Bien eme, emso tambo la gana li babe. Yango lota rabando taba tuba kufa. Yango mona gande ti papa na bino aza simana yo. O mona gano kola lili ya mama na bino simano. Bien eme, paske ba loba ma loba mabe. Ba kena ko fundo na cimetière. Ba mema yo na, ba mema ndekona kena na cimetière ba koko. Bien eme, tozo ke no bonde la. Tobe la puissance ya Saint-Esprit. Mi koti sa na prière. Mi koti sa na prière. Loba na nzambe puissance à Saint-Esprit bimisanga. Et bimisanga na maloba nyonso batu bakufa. Dans le nom puissant de Jésus. Ale bando sambela na kombo na Yesu Masia. Banda ko sambela. Commence à prier. Loba na nzambe. Yesu Masia. Nzambe na lola. Na zobelela. Puissance à nzambe. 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 Saint-Esprit. Yakobi miselongi nanga. Kote nyonso, be kangamaki, na maloba batu bakufa, na maloba batu bakufa, bato nyonso, bakenda na cimetière, ya mama na biso, ya papa na biso, ya bandeko nanga basi, Yesu Masia, ya bakoko, nzambe, nobe la puissance na yo, e utana lola, e libere nzoto nanga.
et libérer nzoto nanga, et libérer nzoto nanga, et libérer moi sinanga, et libérer moi sinanga, et libérer moi sinanga, et libérer libala na biso, et libérer libala na biso, et libérer libala na biso, et libérer bando sambela, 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 lobana nzambe, lobana nzambe, Yesu Masia, nzambe na lola, bien aimé sambela, banda ko sambela, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier, commence à prier. Loba na nzambe soyi libala no eza ya kokangama na kufa na maloba batu bafunda yo epa bakoko bafunda yo banoko batata mwasi baloba mabe nzambe na lola bien aimé loba na nzambe saint esprit libérez moi notre mariage libérez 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 dans le nom puissant de Jésus nzambe na lola libérez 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 biso Banda ko sambela bien aimé, banda ko sambela, belela belela moli momo santu, belela moli momo santu, moli momo santu e libera ki Lazare, e libera ki kor a Lazare, e libera ki kor a Lazare, e libere nzoto na yo, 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 e libere nzoto na yo. Et libérer nos otonayo, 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 et libérer nos otonayo. Et libérer nos otonayo, et libérer nos otonayo, et libérer nos otono, banda ko sambela, combo na yo, côté bakangango, ezala libérer, ezala libérer, ma colonna yo, au nom de Jésus, bien aimé loba na combo na Yesu, tala, Saint-Esprit so me manga kana na direction oyo, Saint-Esprit so me manga na direction oyo. Bakenda ko funda bino fami mobimba. Oko swana ki na tata mwasi. Na tata leki, mama leki. Bakenda ko bete la bino. Bien aimé, ba beta makolo na cimetière. Yaba noko, yaba koko, yaba tata mwasi. Tala, tozo detrui misala nyonso ba salana contre biso. Bien aimé, tozo kende ko detrui ko zwango loko la jete. Muntu nyonso akote londa ko nganga. Bakanga libota na bino, pobo balate, pobo botate, pobo kende libosote, pobo salate, bofandaka wana, paske, bien aimé dans le Seigneur. Oh mama leki na biso, batubele baza awa, hein? Tant ba mama na ba on ba koufaka. Ba wè la rabilo, on a ba famia mo, ya ma mama. Batubele ba papa na ba on ba koufaka. Tant papa koufaki, ba wè la ki biloko. Ba bengana ki ba fami. Ba swana ki na ba fami. Ba famille ana misu ba kenda ki na cimetière ba lobaki. Ba kenda kana poutine ba lobi mbongo wana papa na salaka ya mbongo ba chance na biso. Le lobo zo nyon kwama. Makambezo kangama. Bo kende li bosote. Bien imoza mwana nzambi. Tozo telemar. Tozo kende ko détruire. Misala nyon sou ba sala contre biso. Bongango ba kote la biso. Bongango ba kote la biso. Bongango ba kote la biso. Dans le nom puissant de Jésus. Allez, Tomando Sambela na Kombo na Yesu Masi. Dans le nom puissant de Jésus. Banda ko Sambela. Loba na Nzambe. Oyo nyonso. Famille ya papa na biso. Basala. Bakena na cimetière. Bakena na ndako anganga. Po ba détruire libota nanga. Nazo loba. Misala na bango. Ezani le sans effet. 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 Ni le sans effet. Banda ko sambela. Commence à prier. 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 Allez, bando détruire. Bando détruire.
bakena na ndako ya nganga baswanisa kibiso baloba bokomona bokende liboso te dans le nom puissant de Jésus-Christ nazo détruire banda ko sambela commence à prier au nom de Jésus. Bien-aimé, ce qu'on voit Bible, n'ayo. Joie Bible, bien-aimé. Zamba pambolo na lendi alelo. Bien-aimé, si qu'on zali, que le Seigneur te bénisse. Bozala béni. Bozala béni dans le nom puissant de Jésus-Christ. Zamba pambola bino esika boza. Zamba mona yo. Bien-aimé, il faut mon en gloire en Zambé. Il faut bima, côté ba côte sabino. Oh, tala, nebise l'homme. Nan peso ba indis. Po ye ba ke oza menace na famille à papa na bino. Po ye ba ke boza menace ba ling. Boza menace na famille à mama. Bosa la famille à mama bino lo te me ba linga bino te. Ba lo baka ma be po na bino. Bosa la famille à papa na bino lo o te me ba bumbi saka bino makasi. Amsu papa na bino koutou mta e daka famille. Maintenant, va bondir Sarabino. Bien aimé, il y a que plus loin. Peut-être que nous allons aller dans le cimetière. Peut-être que Saka m'a bé pour Nabino. Ba lobela bino m'a bé. Ba sala bino m'a bé, bien aimé. Peut-être que yo ba kate. Ba lobela bino m'a bé. Ba kena banda kwa nganga. Un sou ba kena na li puta na yo. Ba kena na mayo de corno nanda. Mais lelo, omo na gloire en Zambi. Au mon gloire en Zambé Lelo. Zoa Bible bien aimé. Na livre à Genèse, chapitre 17. Bien aimé, Zoa Bible na yo siko zali. Zoa Bible, chapitre 17, totangi, verset 4 à verset 5 à verset 6. Après, tozu verset 15. Jusqu'à verset 16. Bien-aimé, Zamba pambole si kozali na tongwa lelo. Totangi Bible na biso na kombo na Yesu. Allez, Mama Miracle, Mama Alpha, Mama Nanou, zwa Bible totanga, bozwa. Mama Marie-Jeanne, zwa Bible, Mama Senga, Bandeko boza na Belgique, bozwa Bible totanga. Bandeko boza na Bruxelles, tozwa Bible. Bible lobi na biso ni. Genèse chapitre 17, to bandi na verset 4, si je ne me trompe pas. Bible, Bible, voici mon alliance que je fais avec toi. Tu deviendras père d'une multitude de nations. On ne t'appellera plus Abraham, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. Je te rendrai fécond à l'infini. Je ferai de toi des nations. Et de rois sortiront de toi. Tokena verset 15 jusqu'à verset 16. Bible au Bible. Dieu dit à Abraham, tu ne donneras plus à Sarah ta femme le nom de Sarai. Mais son nom sera Sarah. Je la bénirai. Et je te donnerai d'elle d'un fils. Je la bénirai et elle deviendra des nations. De rois, de peuples sortiront d'elle. Parole du Seigneur. Nzamba pambolo na tongwa lelo. Manifestez présence na yo sikozali. Maloba oh, il faut tambola ngona journée na yo. Tambola maloba oh yo na journée alelo mardi. Tambola nango kota nango bisika nyonso.
soko zo sala kena nguna musala osala ba démarche kende na maloba oyo osala voyage na yo kende na maloba oyo bien-aimé okendo tika ba non école kende na maloba oyo maloba oyo e accompagne yo partout dans le nom puissant de Jésus-Christ bien-aimé nangina biso lo moko nzamba ko sakate nzamba ko sakate. Et la Bible nous dit, le diable est le père du mensonge. Diable n'est pas papa ya lokuta. Mais nzamba ko sakati. Nzambe soka lobi. Pona vina yo a okokisa. Na tongwa lelo bien-aimé. Oyo nzamba zo sala na vina yo. Bando ki ba omo na ba okamwa. Bien me kakande mo za na prière. Bando ki ba okamwa. Bato amite amabe ba okamwa. Bato batila ki yo ba kodo. Batila ki yo ba kal. Batila ki yo ba singa. Bakanga ki yo na ba lien. Babetila ki yo ba zeke. Ba okamwa. O nzamba osala na vina yo. Bien aimé. Na âge ya 99 ans. Etikali kaka un an po Abraham akokisa 100 ans. La Bible dit que nzamba ye liboso Abraham aye ko changer Abraham kombo. Est-ce que mtu azo comprendre? Na âge ya 99 ans. Donc na âge ya 20 ans, baba ndeye ko seka Abraham. Na âge ya 30 ans, bazo seka Abraham. Na âge ya 40 ans, bazo seka ye. Mais loko moko, batwe bele bandoko seka Abraham bakufa. Bakufa ki? Mais Abraham azaika vivant. Abraham azaika vivant. Bien aimé, batwe bele bandoko seka Abraham. Batwe bele bandoko tchola Abraham. Batwe bele bandoko bundisa Abraham, bazo kufa. Mais Abraham il était vivant. Parce que, dans la vie d'Abraham, il y avait des choses. Oye, bando sala ke Abraham, akokisati na ajo akokisai nango. La première des choses, c'était la promesse de Dieu. La deuxième chose, bien aimé, c'était Abraham lui-même. Il était entré dans la justice de Dieu. Bien aimé, lorsque tu marches dans la crainte de Dieu, tu entres dans la justice de Dieu. Et lorsque tu es entré dans la justice de Dieu, c'est cette justice qui va te protéger. C'est cette justice qui va te bénir. C'est cette justice qui va t'élever. Bien aimé, ça n'a pas tué, bien aimé, ça n'a pas tué, mais ça n'a pas tué, ça n'a pas tué. Et ça n'a pas tué, ça n'a pas tué. Mais sora bimika na balabala moni mwa si moro bwa bandi olula na ye. E na mutu mso asambe la ka. Mais ayebi ke mbali ya ser wana za na mbongo ebele. Mais so ka mbala ser wana bengiye. Albinde ni tokuta na nani te. Na libulu manzengele. Aotala e. Ana mbongo. Abenga tokuta na libulu manzengele. Masambe la ka. Atiena lu Bible pembeni. Bien, mais peut-être tu as la promesse de Dieu, mais tu n'as pas encore entré dans la justice de Dieu. Est-ce que moi, je suis là, ton walelo? Bien, mais peut-être tu as la promesse de Dieu. Dans la promesse, bien aimé, il y a de bénédictions. Dans la promesse, il y a l'assurance. Dans la promesse, bien aimé, il y a la victoire devant les ennemis. Mais, pour accéder à tous les avantages qui sont dans la promesse de Dieu, il faut entrer dans la justice de Dieu. Il faut compter la carte de justice ensemble. Et lorsque on voit la promesse, on voit la gloire de Dieu dans la promesse de Dieu. Et la gloire de Dieu, nous avons besoin. Bien, mais maintenant, pour bénéficier cette gloire, il faut entrer dans la justice de Dieu.
Est-ce que vous avez dit que vous avez dit? Bien aimé, la Bible nous dit quelque chose qui est très important. Car en verset 17, nous avons dit Abraham, marche devant ma face et sois intègre. Bien aimé, c'est ça ce que Dieu demande. C'est ce que Dieu nous demande. C'est ça ce que Dieu nous demande. C'est ça ce que Dieu nous demande. Bien. Pour mon gloire en Zambé na vie na yo, tambola na ko banga ye. Bien aimé, oui, bah te belé. Aza faible li bosso mbongo. Aza faible li bosso mbala batou. Aza faible li bosso mwasi ya batou. Moutou so mon fani ne benabo, o mon apena zo lou la mwasi ya batou. Ofen bena moutou so, o mon azo lou la mbala ya batou. Bien aimé, moutou so mon yo fani ne boy. Azo kanisaka mbongo ya mbali ya batou wana. O mwa sinya ebo la tate. Tala souki nenge kuba. Nga pena mbali nga sa lambongo bongo. O mwa ni pako mi koti la pe mbali yo na ba poudre. Ako mpe ko pakola. Ako mpe ko sala ba bote. Aza pena courage ya robeng sa mbali la bato. Yara olia li touma na nda kunangay. Nga na ebo lamba li touma ya. Bien aimé, em so mwona sere en Christe. O mwona yon apena libosu eglise. Azo chasse ba demon. Azo benga na ba demon. Mais yé moko nengeza na tambula na obanga nzambiti. O mon ape an église, mais vatiri ya mubala batoye zelaye. A outi église, mais vatiri ya mubali ya batou. Vatiri ya mubali ya voisine. Ezo zelaye na liban d'église. Au nom de Jésus, nabouki seliba. Au nom de Jésus, nabouki seliba. Nabouki seliba. Nabouki seliba. Mais tant abouki seliba ana, na tam azo bima, vatiri ana. A chasse ba demo atali bo asa déjà li bandate wana okeipe piaka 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 okoti pe na mutu ka batu bo keipe outi ko sambela bien aimé dans le Seigneur yebisa ngasiko ko mona nkembo nzambe ndenge nini okomona nkembo nzambe na vie na yo ndenge nini bien aimé okomona gloire nzambe na vie na yo ndenge nini. Bien aimé, oyebisoko olandaka basi ya batu, okozala kaka sima ya basi ya batu. Soko olandaka mibali ya batu, okozala kaka deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau, okozala kaka yo babenga oka ba trois, ba quatrième bureau, deuxième bureau, troisième bureau, ozoyo kango pe lengi. Siko ba on ba deuxième bureau ana ba finga ka ba famo ba si ali boso ba tonga ka bango bien aimé nanina bi selo mona tonga lelo so tamboli na obanga nzambe o mona gloire nzambe na vina yo so tamboli na obanga nzambe o mona makambo a minene na vina yo so ko tamboli na kobanga nzambe o mona puissance nzambe na vina yo so ko tamboli na kobanga nzambe na ne oyo nzamba upesa yo posa motema na yo soko tambuli na kobanga nzambe bien aimé yana sia moko boye abota na mubala bato abota mubala na tikala ola na ndaku na ite soko bana batu na ika pwani papa la kawati Azanga a réponse en plus avant. Ah oui, vous savez, on dit. Papa, bien, ça la moisi, monsieur. N'a la naza moisi a mi balé. Bien aimé. Kolinga, yon a no komi na ba point, monsieur, sou te kolingo koma na moti. Yon pe mouto komi na ba point, wana kata ba lian souana, pour mon gloire en zambé na vina. Bien aimé, yon kana ebise le romoko. Na kita poto, to clôturer pe na prière. Bible lobina biso na verset 4. Nzamba zebis Abraham. Voici mon alliance que je fais avec toi. Tu deviendras. Donc, alliance en Nzambe changeaka moutou. Et changeaka identité. Alliance en Nzambe zana gloire en Nzambe na kati. Abraham azaki na banate.
Mais Nzamba zo bisé, tu deviendras. Tu deviendras. Nzamba zo bisé Abraham, tu deviendras. Bien aimé, Nzamba tozo sambe la Nzamba a changé à car. A changé à ba vie à batou. Nzamba a ko changé vie na yo. Nzamba a ko changé combo na yo. Nzamba a ko changé identité na yo. Nzamba, bien aimé, Nzamba tozo sambe la. Gloire à Nzambe, il faut changer vie na yo. Il faut longola yo na vie a kolanda ka mibali ya bato pesio mobali na yo moko. Il faut longola na na vie a kozala gigolo komi mobali responsable. Il faut longola na vie a bonganga o komi kosale la Nzambe. Il faut longola na vie a souffrance, na vie a kozala sima batu e komi si yo responsable. Il faut longola na vie a maladie, pe longola na vie a ba cancer. Échanger combo na yo. Est-ce que mtu azo landa na tongo lelo? Bible lobi. Nzamba zo bisa Abraham, tu deviendras. Okokoma. Mais batwa o seka Abraham. Nzamba bisie, tu dev. Bien mais peut-être batwa seka ka opona ndako yo za nango. Batwa seka ka yo. Pona ndako na milioni za mukie. Pona ndebo za na vatirte. Pona ndebo tambola makolo. Pona ndebo. Bien aimé, batou ba se kaka yo, batou ba se kaka longi non, batou ba se kaka bana non. Bien aimé, yala batou sou ba se kaka bana batou. Azo se kape mwana moutou, mwana a yebye loko teme yo se kaka ye. Yo se kaka ye, yo se kake, o tela mwana ande aza mwindu, tane mwana waza laka. Tanda, bien aimé, moutou pe nan zamba tye na libu mwa moutou. Abimi, 9 mois, abimi, yo zo se kaye. Bien aimé, mena ina bise lomo, yo mtu ba seka kayo. Yo mtu ba chola kayo. Yo mtu ba mona ko pamba. Yo mtu ba tonga kayo. Yo mtu ba finga kayo. Nzamba lobi tu deviendra. Nzamba lobi tu deviendra. Nzamba lobi tu... Donc, nzamba so promettre yo changement. To senga gloire à nzamba changer ba vie na biso. Bien aimé, to tika liso ina combien de minutes? To tika liso ina 10 minutes. Senga gloire à Nzambe changer vie na yo. Senga gloire à Nzambe changer tala bien aimé kolinga kozongi sa te se muta fingi yo po zongi si. Te mikiti sa. Zwa ko finga na batu ba finga. Kena ona prière. Zwa ko tongo batu ba tonga ko. Kena ona prière. Batu bele ba tonga yo bala ka te tala mo si pembe. Tala ye kaka pembe, ye kaka propre, ye kaka manzaka milai, ye kaka boye, ye kaka babote. Bien-aimé, tu as ma beauté. Tu as ma beauté, bien-aimé, dans le Seigneur. Déjà, osa déjà, yanzambi. Moi, nanzamba, tika la rassalité. Tu as ma beauté. Oso sambe lobi nzambi. Moubali nangai fwa mou nangai kitoko. Moi, si nangai fwa mou nangai kitoko. Bien-aimé, tozo ke no bonde la nzambi. Tozo bonde la. Nzambi, il faut changer vie na yo. Nzambe fwa changer vie nangai. Bien aimé tozo bela loboko na Nzambe. Tobela la main puissante de Dieu. La main puissante de Dieu. Ebanda ko changer biso. Ebanda ko bongo la biso. Ebanda ko longo la biso na souffrance. Elongo la biso na passi. Elongo la biso na soni. Ekoti sa biso na nkembo na ye. Dans le nom puissant de Jésus. Ale bando bela loboko na Nzambe na kombo na Yesu Masia. Banda ko sambela, commence à prier. Allez prie ton Dieu. Allez prie ton Dieu. Lobananzambe. Yesu Masia. Nzambe na lola. Nazobela loboko na Nzambe. Nazobela loboko na Nzambe. Bien aimé téléman à prière. Banda ko sambela, commence à prier. Allez prie ton Dieu. Allez prie ton Dieu. Sambela Nzambe. Banda ko sambela. Banda ko sambela. Lobananzambe. Yesu Masia. Nzambe na lola, nazobela loboko na Nzambe, nazobela loboko na Nzambe, banda ko sambela bien aimé, commence à prier, allez prie ton Dieu, banda ko sambela, loba na Nzambe, Yesu Masia. Nzambe na lola, nazobela loboko na Nzambe, banda ko sambela, commence à prier,
commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Loba na Nzambe. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Nazobe la loboko na Nzambe. Nazobe la loboko na Nzambe. Banda ko Sambela. Commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Banda ko Sambela. Banda ko Sambela. Commence à prier. Commence à prier. Allez, prie ton Dieu. Allez, prie ton Dieu. Loba na Nzambe. Loba na Nzambe. Yesu Masia. Nzambe na Lola. Nazobe la loboko na Nzambe. Nazobe la loboko na Nzambe. Banda ko Sambela. Loba na Nzambe. Nzambe longo la souffrance meme sengo. Nzambe longo la souffrance meme sengo. Nzambe changer vinanga. Banguna bayoka soni. Banguna bayoka soni. Yesu Masia. Nzambe longo langa na soni. Loba na kombo na Yesu. Loba na kombo na Yesu. Loba na kombo na Yesu. Nzamba pesinga pouvoir. Yako longo la soni. Yako meme sengo. Na vinanga. Yako longo la soni. Yako meme sengo. Na vinanga. Loba na kombo na Yesu. Na longo le sengo. Na kombo nanga. Na longo li soni. Na longo li soni. Na longo li soni. Na bandi ko longo la. Soni. Na kombo nanga. Na nzoto nanga. Nanda kunanga, na okotye sengo, na nzoto nanga, nanda kunanga, na libala nanga. Ale bando sambela na kombo na Yesu Masia. Banda ko sambela, commence à prier. Ale prie ton Dieu, ale prie ton Dieu. Banda ko sambela, commence à prier. Loba na Nzambe, loba na Nzambe. Loba na Nzambe, nazo kweisa, soni nyonso na vinanga, nazo kweisa soni, Ezokwea. Loba na kombo na Yesu. Loba mutu nyonso. Oya zo zela. Shit nanga. Oya zo zela. Amonanga. Nazo soufri. Amonanga. Nakufi. Amonanga. Nakufi. Nakufeli mwana. Nakufeli bana. Nakufeli mobali. Nakufeli mwasi. Loba dans le nom puissant de Jésus. Loba boko monangote. Dans le nom puissant de Jésus. Loba na nile ba projet na bino. Na nile ma kanisi na bino. Ma kanisi na bino a ma be. Contre nga. Ma kanisi na bino a ma be. Contre Moussala Nzambi. Ma kanisi na bino a ma be. Contre mwasi nanga. Contre mwasi nanga. Contre ndaku nanga. Loba na nile ma kanisi na bino. Dans le nom puissant de Jésus. Ale bando a nile ma kanisi na bango. Banda kwa nile ma kanisi na bango. Banda kwa nile. Banda kwa nile. Banda kwa nile. Au nom de Jésus. Allez bien aimé, paix sans Nzambe, merci. Paix sans Nzambe, merci. Banda ko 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 paix sans merci. Banda ko paix sans merci. Tika journal na maboko na Nzambe. Au nom de Jésus. Maman Clarisse a sali prière moko. Pona biso. A sali prière pona biso. Pona journée à l'élo. Abeli moto na Nzambe tambola na biso. Dans le nom puissant de Jésus, to sambeli. O Nzambe malam. Seigneur, zwana yo lokumu na tongo à l'élo. Yahweh, zwana yo lokumu poyo pe si biso pe manabo moi. Yahweh, pe moto zwi. Yahweh, utie pa batu na mokilite. Yawe pe moyo pe si biso na tongo, yawe uti na kata mabota na biso te, me yawe uti epa ina yo Nzambe abo moyo. Yango to kabi journe na biso alelo na maboko na yo mosantu na lola. Yawe to lingi to bima na yo, yawe to lingi to zonga na yo, yawe na banzela toko tambola, yawe na misale sika toko kende, na barandevwe sika toko kende, yawe to beli kaka moto na yo yawe ebomba biso. Yawe to beli kaka moto na yo yawe detri puissance nyoso ya mabeo moyo ni satana bongi. Isa kipo na biso. Yawe tobeli kaka moto na yo esika nyoso toko tia makolo na biso dans le nom puissant de Jésus. Yawe tika te tongo alelo journa alelo eza la journée a restitipe ya kimia na banzila na biso na kombo na Yesu Masiha. Amen. Amen. Acclame le roi de gloire, le seigneur des seigneurs. Bien aimé Nzamba pambola yo siko zali
Que le Seigneur te bénisse dans le nom puissant de Jésus-Christ. Na pamboli bino na mardi alelo. Nzamba pambola bino. Bien-aimé, tokutani na 22h. Parce que na midi, kota prière au koti na Facebook, au koti na YouTube. Au mona prière mo kwa midi ezawana ozui obande osambela. Bien-aimé, kota au koti na Facebook, au koti na YouTube. Soi na nos abonnés te kota banda zwa prière no a midi sambela. Ba prière eze belé a midi, na tie ba prière a midi e belé. Au koti ozui obandi ko sambela. C'est très important. Bien-aimé, nga na banda ki formation ekozo ngai formation eza mwa moulai. Mais étant que na tika langa moko, donc ça va me prendre peut-être 2 mois, tout ça, 4 mois, peut-être pas 4 mois, peut-être moins de 3 mois, to rezonge la prière na biso ya midi en direct. Mais si ko to nazo tiaka ka ba prière au koti, au luki tem moko a prière au koti au bondeli. Ozi pena tan o tiango bandi au bondela. Nzamba ko pambola yo bien aimé. Et nazo singa la bande konyon so bien aimé. Na lingi na ane prochaine to banda ba demarche ya kosombe sika. Bien aimé, vraiment nazo singa na yo ata 10 euros, ata 100 euros, ata 20 euros, ata 100. Bien aimé, tinda, nzamba ko pambola yo. Nzamba ko pambola yo bien aimé. Nzamba ko pambola yo a ko pambolo. Bande ko yo. Kobaloba kinazi na bonde la na te pona mwa oyo dimanche prochaine na ko bonde la pona bande konyo so ba participer na mwa oyo. Bien aimé, soko za na témoignage na yo ko hésité pena te tindela nga na audio to Alexandre dimanche. Que le Seigneur vous bénisse. Les mille loups, pour y'a un gars, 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 y